Kimbangu, mbote na bino banso besika bozwami. Lelo lisusu toye kati na bandako na bino mpo ete bokoka kokotisa biso na kimia mpo na kolanda emission na bino bokolingaka mingi, emission ebengami emission masolo. Na mokolo ya lelo emission masolo tokolobela likambo nini? Tolingi tolobela mama oyo asalaki na, na kombo na ye mama Mwilu nde biso lingomba ekomi na mokolo ya lelo. Yango wana tolingaki na mokolo ya lelo tolobela likambo na mama Mwilu, soki ye azalaki nani, pamba te toluki moko kati na mama oyo azalaki na mama Mwilu. Yango wana lelo bandeko, soki bokotisi biso na kati na bandako na bino mpo na kolanda emission oyo, ezali mpo ete tolobela likambo na mama Mwilu. Nde ezali wa bino ndeko papa Lambert Makwemimo na mama Fifi Ndongala pe bandeko na biso na camera tokomona kuna ezali kaka ye moko papa Eddy Zola Ndonga oyo tomesana na ye tango nionso. Tokotala na sonorisation tomoni papa Tony Ndongala, ben papa Tony Diangenda, sima na yango tokeyi na coordination ya papa Huguens Ntsumbu, na regie finale tomoni papa Mayi Barros. Ya solo ba ndeko bana papa Simon Kimbangu mbote lisusu esika bino bozali. Lelo tokangeli bino mama oyo mama oyo azalaki na mama Mwilu amonaki ye pe lelo akolobela biso masolo nini bazalaki nango na mama Mwilu. Na yango tokosenga na mama na biso Ndeko na biso na sima kuna azali kotambwisa na biso na camera, omemela biso mama na biso mpo ete tokoka kotuna motuna oyo mama na biso toyambi na mokolo ya lelo. Mama, eh, mbote na yo mama. Mbote papa. Ya solo eh, mama towuti koyamba yo na mokolo ya lelo mpo ete na lelo olobela biso likambo ya mama Mwilu. Kasi mpo na kobanda na emission na biso, tolingi mama, bandeko bazali kolanda biso bayeba yo kombo na yo ezali nani pamba te ngai nakoki koyeba kasi nayebi te mais yo moko oloba na biso nkombo na yo ezali nani tomoni mpe ndenge olateli olati yango mpo na nini e soki ozalaka na grade na kati na lingomba oloba na biso makambo nyonso nsima na yango tokobanda kolobela masolo ya mama Mwilu. Mama topesi yo maloba. Solo nga na kati ya lingomba oyo banda na 1954 Mpo na kozala mondimi na ntango wana, soki bamoni yo kaka ondimi nkombo ya Tata Simon Kimbangu, likambo mosusu ekozala te, bayambi yo. Na ntango wana toza nanu na bandako na 54 wana. Mama, kasi yo nkombo na yo nani? Nkombo na ngai Kunsoso. Kunsoso. Eh, Kunsoso Ana. Wow. Kasi Mobutu ntango ayaki kolongola ba, ba Ana na mpo nga mama na ngai atika nga na 3 mois. Mama akufa. Nabotama nga moko. Namipesi kombo nga moko Kondo Mpangi, Kunsoso Kondo Mpangi. Kondo Mpangi. Oui. Loba na yo mama. Eh, na 50 sikoyo na kati ya lingomba nazalaki motambwisi ya nzembo. Me na ntango ebandeli ya bakolare ya, ya kimbangiste na kolare centrale tozoyemba na busu jano Sikoyo bato pangu ye kokufa leta apesi ba place nabandaki mosala ya koyembisa na Kasavubu ntango tozalaki na bato pangu nazoyembisa na Lopori. Lopori 13 nga moto nazalaki motambwisi ya banzembo kuna. Tango tokomi na ba place na centre nake kolala Idrissa ngai oyo motambwisi ya kolala Idrissa mama Kasavubu Kasavubu na longwe nake na Bukama. Na chorale ya ba mama. Eh, chorale ya ba mama kuna na Bukama nde. Nasangisi ba chorale nyonso tu oyo ezalaki Maluku, Kapanga, Lac Mwero kuna nasangisi chorale moko. Okomisi yango chorale moko? Eh, chorale moko. Yo moto osangisaki yango? Nasangisi. Na lotomo ya papa papa Diangenda ou bien? Lotumu ya papa Diangenda ou bien ya papa Tata Nsambo. Papa Nsambo. Sikoyo naza na chorale centrale. Wow. Oh, oyo ya batambwisi ya nzembo bayembaka mokolo ya lendi, mokolo ya mitano kuna na Bongolo. Tosala na batata Nsambo, batata Loso, batata Ntsinsani, bango nyonso to wana tozala na bango esika moko. Nga nayalaki motambwisi ya kolare mpo na kowela kimokonzi na kati ya lingomba oyo nakanisi ngai te. Esika yango mpe ya koyembisa tata Wutawako Alphonse, moto atelemisa ngai na kolare ya Kasavubu ya Lopori. Tomoni moto mosusu te akotambwisa nzembo yo mwana mwasi ya liboso abimaka mpo ayembisa nzembo ezali ngai. Ezali ngai. Sikoyo naye kolongwa na Bukama, nalongwaki na ndenge na ngai te, mais na ndenge ya Satan. Bateleminaki ngai, babundisi ngai kuna, veut dire likambo ezalaka kuna monene. Donc makambo oyo tozali komona lelo na lingomba, donc emizalelaki nango mpe banda kala ya kobundisaka, kowela na baplace? Oh! Oyo ya baplace ya lelo te. Eza ya kala. Kuna mpe na centre nalongwaki mpo na nga te, mpo na bambuta mpe te, kasi mpo na kowela baplace. Kuna makelele ebimaki na centre nga, ah, bana moko ya lelo nake vwanda naboyi baproblème. Nga naza na ndeko te, naza na bana na nga nazobokola na pasi, nakoki kotika bana na nga na pasi te. Mobali na nga asalaka te. Naye kovanda, bambuta bamoni koma moto oyo afongoli nzela ya bamama. Sikoyo avanda, biso tomoni akende Bukama. Yango wana akendeki kuna na Bukama, na Bukama mpe ekonginda. Ere wana mama bozali kosambela ya kobombana ou bien bozali ya kobombana te boye mpenza? Bobimi deja na kati ya libanda. Mo mama, biso lelo toye kotala yo na epai yo ozali pamba te toye kotungisa yo. Tolingi toyeba histoire ya mama Mwilu. Tolingi toyeba est ce que mama Mwilu oyebaki ye? Mama Mwilu, mama na bana, mama Mwilu, quatre coins du monde, cinq continents. Nakanisi okoki koluka moto ya ndenge wana, komona ye te. Lokola mama Mwilu. Oh. Omoni na ye wa nga koyeba ya mama Mwilu, nga nayebaki mpona problème ya ndako na biso. Ndako na biso toninganaki, papa Lambert, Satana atungisaki biso mabe. Na kati ya ndako? Na kati ya ndako. Ebanda nango kala, Satana nango. Kasi ngai, tata na ngai oyo abota ngai azalaki kolinga makambo ya banganga te. Soki makambo nini, makambo nini wana basalaka na mokili, ngai nabokama yango te. Ah, tosala ndenge nini na bapasi oyo? Tozalaki kokende bipai ya papa. Papa azosala tout, papa Mfuma Ndongo aye komona ngai. Namoni mama, il faut nasalela yo kimbangi. Oh, bokende okutana na mama. Yoka bien, papa Lambert. Na ba problème wana nasalela yo kimbangi okende okutana na, Na mama. mama. Mama Mwilu. Mama Mwilu. Ebandeli ya koyeba mama Mwilu nde ezali wana. Ah, nazwi camion tokei me mpo na kokóma Nkamba fo bokóma ba 23 heures ta bolongwaki lere malamu me il faut bokende ovanda na Lukengo. Mpo na nini? Mpo kokota butu? Po bokota mwai ya kokota eza te mpo na bangunya oyo bazalaki kofunda mama. Tokomi na Lukengo, tovandaki mingi ti 0 heure. Wana mama, pardon, ezalaki na ne nini wana oyo ya mvula nini oyo papa asalaki yo? Ah, nakanisi a 56 a 57, bambula oyo mibale. Mibale wana. Sikoyo tokomi kuna na lere wana, mama Mwili aza libanda, mwana babiengi mama Nkwakiadi, mwana ya papa Mfumwa Mbanza. Babengi nkombo mama Nkwakiadi na koko na ye, bavandi wana. Okuti bango mibale? Eh, nakanisi kolongwa na Lukengo ti kuna, mpo ntango wana il faut bokende na nzela oyo oyo ya cimetière wana. Ya nsima. Nkamba nani efungwami te. Nakanisi tokende kokóma kuna ba 1 heure du matin wana. Tokomi, tovwani, mama Mwilu abondeli, tozongisi matondo na Nzambe, tovandi vwani. Mai ezali te, mai esili po bato oyo bakendeki liboso deja babimi. Mai esili lere wana, nani namona te. Likama ya liboso nga nalobelaka yango butu moi nga moko, nani namona te. Alobi na koko na ye: "Kende toka mai." Lelo oyo mama Nkwakiadi azwi katini, ake toka mai e lere wana, nani ngai na yo tokoki kosala yango? Te. Yo olobaka o ngai naza mondimi. Lere wana soki balobi na yo kende toka mai, epa wapi yo okende tokela mai yango? Ake na mai na mwinda na ye ya petrole, asimi na maboko, ake toka mai, amati, babimisi biloko, tolie lele wana eh, biloko elambami, tolie, tolie, esili. Na ntango wana mama Mwilu apesi libondeli, nsima na yango ketika biso na nsima. Na mai ya nsima. Eh, ye liboso, biso nsima. Ya kobombana. Bato balalilali, toke sokola butu wana. Ntango toye mpe ale tobimi, papa Lambert, lingomba oyo tozali kosakana na nayebi te na nga moko pa, nakoki koloba na nalongi nanu te, naza nanu na mokili papa, nanu tolongi te. Vraiment biloko wana toliaki, tuna ngai biloko nini boliaka kuna. Biloko nini boliaki kuna? Toliaka ndakala, oyebi yango? Bambiso ya mikimiki. Ah. Babengaka na mboka ntsangi. Ntsangi wana ekauka kauka wana. Papa Lambert, biloko wana toliaka, gu wana, gu wana esilaka nga te papa Lambert, soki nabeli makasi. Gout wana eye. Gout wana tout ebimi. Awa na poto awa bomonaka nga na se ya bilamba makolo nyonso basasa basali nga huit fois mais gout wana soki ebimi c'est fini. Biloko wana mama Mwilu toliaka, tolie ndakala, tolie bakwanga, gu wana na monoko bana na mbula wana ti na moi ya lelo gu etikala na age oyo ngai nakomi gu wana etikala na ngai na monoko me nalobaka yango na bato te ezalaka kaka bipai na ngai mpo ekokoli ntango Yango wana nazoloba yango. Namoni makambo ebele. Nakokufela mwana, mwana akufi na libumu, me gu wana il faut ebima. Gu wana soki ebimi, problème ezalaki wana esili. Awa na poto docteur azalaki kosala nga makolo. Ah! Ngai nasalisaka bato, nasali mosala oyo makasi, me mbala ya liboso namoni moto ya boye mondele. Meme kuna na Roni nazalaki kovanda na repos medical sanza misato, sanza mine, sanza mitano, naza kuna na Roni. Vraiment papa Lambert soki oke kuna olobi kombo na ngai omoni ni mama wana wapi mindele balukaka ngai mpo na gu na yo wana ebimaka wana nga nayebi soki eloko nini bamona bipai na nga nayebaka me gu wana bango bayebi probleme wana te bango bayebi probleme wana mosala wana nani moto asala yango mama mwilu Po papa Mfua Nongo alobaki nasala kimbangi bokende kokutana na mama. Kokutana tokutana na mama Mwilu tozongi Kisasa tovandi kamwa mikolo papa Mfuma Ndongo aye kosala accident. Papa Mfuma Ndongo asali accident Tika papa Lambert. Sikoyo poto oyo esilaka noki te. Poto po papa aloba ezaka mwa mpasi kote oyo nyonso tu bapoto esili me oyo pota esilaka te. Bon, tozali awa toza na bonzambe me toza na, na libota ya mokili. Problème moko ekweyaka na famille ya mama Mwilu, mpo mama Mwilu bazalaka bango mibale, mama Mwilu mama Masala. Mama Masala, mama ya ba papa Lutunu, oyebi ye? Bon. Yaya ya ba papa Lutunu, komu na ye mama Ndandani. Mama Mwilu awutaka na mboka aye Kisasa mpo na problème ya, ya papa Mfumua Nlongo. Donc banani mpe koya Kisasa? Eh, kasi foto oyo bino bo botalaka eza na, na mokoto mm. Mama Mwilu foto wana bazwilaka ye na mokoto na ntango papa Mfumua Nlongo asalaki accident nde ntango bazwaka ye foto wana. Problème moko ezwaka bango papa Lambert ya pasi ezwaka na libota wana. Mwana ya mama Ndandani, kulutu ya papa Lutunu, bake, bakendaka Kinkole mpo azalaka escout ya bamupe. Sikoyo eskuti bake Kinkole. Kinkole bango bakendeki soki pe lere ya kosokola soki pe ngai na yo sika wana nayebi te soki sikoyo ye akoti na mai lelo akoti na mai libela. Mwana wana nkombo na ye Gracia. Mwana wana sikoyo akufi na kati ya mai na kati ya mai. Mama Mwilu aza na Kisasa, amizongelaka na Nkamba te. Sikoyo sango epanzani, papa Mfuma Longo azwi problème, mwana ya ndeko na ye, mwana nkazi na ye akufi na mai. Bakendeki Kinkole na Konse escout, mwana wana akufi. Hein, papa Lambert, na ntango wana nani lisusu akokima kokangama? Biso nyonso tokende kokufela kaka kuna, Mfuma Longo akende, biso totikala. Bango bafandaki na ngidingidi kaka na balabala ngidingidi. Bazalaki kovanda kuna. Nayebi te lopango yango sikoyo soki ezali kaka, soki bateka sika wana nakoki koyeba te, eza likambo ya famille ya bato. Tokendaki kovanda kuna na moi, ah, tozongizongi na bandako po koluka eloko ya kolia na pokwa, tozongi. Papa Lambert, esika yo koyebela mondimi azali mondimi. Mwana wana bakendeki kozwa ye ntongo etani, bakei kozwa nzoto, baye na ngidingidi, toke na ngidingidi. Ah. Yoka maloba elobamaka kuna, bongo tala pasi eza na papa Mfuma Longo. Soki alobi kaka awa, makila ebanda kobima. Nayebi soki na namona te, yo moto ovandi na kiti ndenge wana, ozoningisa makolo. Me mama Mwilu, sika batiilaki ye etoko, nayebi te liputa wana soki mama Bibi te, ezali mama Paulina. Na kati na bango mibale bato basala liputa ya bitende bitende, bilamba ya kitoko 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 basalela ye. Tala liputa monene. Papa Lambele, ya solo biso tokomaki wana soki na ba 19 heures to ba 20 heures. Mama Mwilu yeyo awa awa mbuta awete ngai awa awa mari kobindama ya solo meme nani kutu nzinzi nene ye ngungi azolia ye. Mama Mwilu lokola amitilaki boye titongo etani abusha te, akoloba oh, liboko pasi osala boye eh, eh. Oh, makolo nakangaki banda kala wana nanolola eh, eh. Papa la nani namona te moto ya ndenge wana eh. Nani namona te lokola amitilaki boye, akamati liputa amilingi ti 5 heures, bapesi libondeli ya 5 heures, totikaki ye ndenge wana na litoko wana. Mama wana liboko te, likolo te, kingo te, lokola atiaki boye libela ti papa Mfuma Longo atelemi mpo bakende ndako, bakende kosukola miso. Bake kozwa mama mama Mwilu batinda voiture. Ah! Omona wapi? Kokamwa. Mama wana koningana te eloko moko te. Na maloba ezalaki koleka wana oh, na bonzoto mosika te ale bakamatani babundi na eloko moko te. Ata kutu kosokoso oyo balobaka o oh, moto akosoli o oh, nini o oh, lisu esali soki ndenge nini o liboko esali jamais mama mwilu te nani namona moto ya boboti ya ndenge wana te. Biso ba mama, biso banso tovandi awa, nayebi te mama nini oyo akozalaka na bolingo na mobali na ye na kati na ndako lokola mama Mwilu azalaki na bolingo na kati na papa Simon Kimbangu. Mama Mwilu bakangi papa Simon Kimbangu azalaki na tango abala na ye soki na tango na biso akokaki kobala na ye atikali na bana na ye moke moke nani akobokola bana wana reponse ya yo na ngai topesaka soki nabali te bongo bana oyo nani akobokola bango nakolia ndenge nini ye moto akangami na ye nayebi na ngai kutu te soki akozonga lisusu kasi yoka reponse ya moninga na biso Lelo tozali na lokumu na biso ba mama mpo na mama Mwilo Marie. Est-ce que ngai mpe nakozala na lokumu na tango yango? Eloko nini mama Mwilo Marie awilaki kati na kondima na ye? Kombo na ngai ekokomama na kati na mokanda ya bomoi. Mama Mwilo awelaki bisengo ya mokili te. Mama Mwilo azalaki mutu ya kobunda bitumba te. Mama Mwilo azalaki mutu ya kokabola baninga te. Mama Mwilo azalaki mutu ya kotonga baninga te. Mama Mwilo azalaki mutu ya songi songi te. Mais tala nanu esika ngai nazali na sika yo ozali. Mpo obengama mondimi. Mpo mpe kombo na ngai na yo ekomama na kati na mokanda na bomoi lokola ya Mama Mwilo. Ba mama. Pasi esi eleki ah. Kala mpe nabandaki kosambela likambo yango nazali komona yango te. Malamu kutu nazwa mutu na ngai mpo ete akoka kosalisaka ngai moke moke. Mama alobaki reponse na ye boye, Nakoki kobala lisusu te, mobali na ngai Simon Kimbangu azali. Oh, kasi papa Simon Kimbangu asi akufi te? Basi bakangi ye, boloko wana bakangi ye, akoki kobima lisusu te, akokufa na ye kaka. Mikolo yonso nakozalaka na mobali na ngai. Mama, reponse nini yo opesaka na yo mama ozali na mobali? Na biso ba mama tozangi mibali, reponse nini topesaka na baoyo balukaka biso? Eloko nini mama Mwilu azalaki na reponse ya ndenge wana na kati na kondima na ye? Kombo na ngai ekokomama na kati na mokanda ya bomoi. Mobeko. Bana mama Mwilu toyokisa mama Mwilu soni te. Ye moto atikalaki na mosala oyo ba mama na ngai. Soki azalaki kaka bo eh, ezalaki mpe hasard te ya solo. Atikala na mosala oyo. Mama Mwilu asali mosala na ye. Ba tentation ya ndenge na ndenge, persecution ya ndenge na ndenge. Kasi alobaki te, nakosunga yo. Asungi tata ti tata akeyi. Mwana mosusu akeyi kuna mosika. Kasi lokola andimaki, asalaki. Biso mpe tondimaki ete tokosala kati na elanga tata. Ebongo lelo oyo mosala ya mama Mwilu nakotuna kaka une vingtaine. Natuna boye, ah! Tozala ba evenementiel te. Likambo oyo ntango tobandaki yango, tala ba mama, ba mama ebele. Me ndenge nini tokoki kozala te ndenge na mboka bakozalaka na Kisasa ntango nakozalaka ayayayayaya okotala centre etondi bongo biso une vingtaine ba mama oye mokolo ya misato tokutana toyokani eh? mpo tobongisa likambo na biso ya le 27 eza boye te eh? Faki pesa biso nanu nzembo mama Mwilu eloko nini tokoki kopesa na yo eloko nini tokoki kopesa ye mama oyo asaleli biso makambo minene minene bamama oye batata oye. Peut-être lokola nazalaka le 27 avril yango 59 donc namonaka feti wana nayebi te. Bamama oye! Ah, mama Mwilu asali mpo ete biso bamama lelo tokoma ba présidente, mais quel que soit même par intérimaire, aza présidente to aza présidente te, boyebi epai wapi hein? Merci beaucoup bamama oye, ba présidente baza ebele. Biso ba mama totombwami, yango wana tobanga te kosala mosala ya mama Mwilu. Otumoli papa, otumoli nani? Ah, ba mama na ngai, bongo mosala yango o une vingtaine kaka mokolo ya misato. Ah, malamu totelema, eza boye te eh? Centenaire oye! Baza koloba euh, mama Mwilu azalaki boye, mama Mwilu azalaki boye. Bato mosusu baza koloba ke bato baza koloba yango kaka mpo na koloba pamba te mingi bamonaki ye te. Mais bazoloba makambo oyo oyo esalama te, mais yo lokola omonaki ye, ovandaki na ye pembeni, yo nde yango toye koluka yo mpo olobela biso vraiment mama, mama wana azalaki mama wana nayebisi yo ndenge ngai nalobi 4 coins du monde 5 continents jamais de tout. Moto ya ndenge wana akokomona jamais, ata tozokwela pasteur awa nanu namona te. Mais kolesa bato wana, kolesa bato wana, soki moto aye efa alia, ana kozwa biloko yango wapi? Ngai na yo okoki kokende Nkamba te, mama Mwilu atika yo. Fo olia, fo mpe ozala na eloko oyo kamwa nyoko oyo mama Mwilu moto apesi nga bo moto bapesa punition atambulaka te, kasi azomonana na biloko bapaya balia. Eyo moto osalaka, osala yango na moninga na me ye asalaka te. Mama Mwilu alakisaki biso bonzambe ndenge ezali. Mama mpe na ndako ndenge akoki kovanda na mobali na bana. Mama mpe na ndako ndenge akomi koyamba bato. Mama Mwilu tu afongola nzela. Soki na moi ya lelo biso na biso tozosala na mabe, veut dire pasi ezali na biso. Yango wana bazoloba o oh, bisengo ezali koya, bisengo ezali koya, pasi ezali mpe bisengo ezali. Pamba te toza esika lisusu tokolobela te. O nga namonaki te, omonaki te, oyokaki te. Oyo bamonaki balobaki. Na ntango toye kovanda, batelemisi mama, mama Nkaku. Ntango batelemisi mama Nkaku po atambwisa bamama, bon, ye nde azala mokonzi na biso ya bamama. En tout cas tata ozo mabe, me likambo oyo mama Nkaku asalaki yango po amonaki nanu nanu kutu amona te na moto ya ndenge wana. Yango wana boyokaka feti wana oyo mama Nkako asalisa mpona mama Mwilu. Ezalaka feti moko ya kosakana te. Yango wana omona, bomonaka ba musicien ya basse, ba musicien ya basse nde babiminaka esika ya fete ya Mamwilu ya liboso. Biso tolobi, biso tolobi boye, mama na biso mombona ya mpasi, meme kutu azokende nsima ya ndako kala basiki kosinale ba basoda. Mwilu ye wana azokende, ake wapi? Akende kotala ndeko na ye azobela na yanda. Mwilu ye wana akende, oh, akei wapi? Ake bipai te. Mama Mwilu azalaki mosali belili nyonso wana bazali koka zwa. Zwa ezalaki kosala bango pamba te makambo wana ya Mamwilu, mokili akokaki yango te. Mamwilu azalaki moto ya mokili te. Nzambe mpenza abuti banzambe. Mama Mwilu. Ya solo uh, bandeko uh, bana pasi mo Kimbangu, tokokende sikoyo na mama na biso, mama Fifi, oyo mpe akobongisa motuna na ye mpo ete akoka kotuna mpe mama pamba te bango bamama bango bayebi ndenge nini makambo oyo ekosalamelaka. Nde tokosenga na mama Fifi nde atuna motuna na ye epai ya mama. Solo mama, tolandi yo ndenge olobi, ndenge mituna oyo papa Lambert auti kotuna yo awa. Ngai vraiment na s'interesse mingi na likambo outi oloba te, mama Mwilu, comportement ya mama Mwilu. Okoyebisa mama Mwilu, olobi mama boboto, kasi so, az, mama Mwilu azalaki okoki komona azalaki kolobela ndenge nini, elobeli na ye ya mama Mwilu ezalaki ndenge nini mama? Lo mpo na elobeli na ye, mpo osolola na ma Mwilu makambo nini oyo okende osolola na ye. Namoni esika mama Mwilu azalaki kosolola te. Na ntango papa Mfuma Longo azwaki accident wana, ayaki na Kisasa po bokende okuta ye, avandi na ye na Luanda. Kasi yo olobi azalaki mama boyambi. Opesi ye mbote, c'est fini. Moto ayambaka asololaka ti ntango azoyamba bato azosolola azoloba. Ntango opesi ye mbote, bato bazo servir yo, bato mosusu avandi na ye. Na bonzambe nyonso eh? Azalaki moto oyo te ke asolola na yo, ah. Atuna yo likambo ndenge nini, oyebi motu boye eh, aloba ntango mosusu ke oyebi mama wana azalaki boye. Est-ce mama Mwilu azalaki na koloba makambo wana te? Ndenge ndenge ya biso te. O mama Mwilu ayebisa yo mama wana asalaki boye, mama wana aza boye, mama wana yango loba soki osali yo tiki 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 tiki. Azalaki koloba ndenge biso tolobaka, oh, bovandi esika masolo te, boke na bino, bovandi na bino wana bozosolola, me ye azotala kaka bino, azolandisa kaka bino miso. Abandaki mpe koseka te? Mais non, mama Mwilu te. Soki moto alobi yango, oh, mama Mwilu azalaki koloba, azalaki, nayebi te. Kwa komona eza mingi me na ndenge ngai nayebeli ma Mwilu nga na masolo namonani na masolo te. Kasi mama namonani na masolo po ete balobaka, balobi mama Mwilu nde ye moto amemi lelo soki femme africaine akomi boye, tokomi lelo ndenge olobi ke bamama pasteur baye, bamama selo baye, mosala nini oyo mama Mwilu yo okoki koloba asalaki na ntina ya likambo? Au moins ntango opesi rapport, akoloba na yo tobondela, akoloba na yo boye boye nde esika ndenge biso tovandi awa, oyo azosolola o boye. Na ntango ya mosala na ye, na ntango Nzambe atindili ye moto asali, alobi. Mama, olobi likambo moko ya monene, mama Mwilu abandaki kosalisa. Olobi mama Mwilu azalaki kosalisa bato bazali kowuta bamboka. Est-ce abandaki kosalisa na mosala oyo papa Simon Kimbangu azali kosala, ke motu mpenza aye mpenza mama Mwilu mpenza ase asalisi ye moto wana mpe abiki? Ndenge soki oyebi papa Mfuma Ndongo, soki oke opesi rapport, papa Mfuma Ndongo soki amoni ete ya kobondela, apesi libondeli. Ye mpe mama Mwilu azalaki kosala ndenge wana, soki abondeli ale. Na ntango wana ezalaki ntango moko ya pasi, boko akomema yo na mai na nsima, na nsima kuna apesi libondeli, bosokoli, nde oyoki mongongo ya mama Mwilu. Me na pamba pamba kaka masolo boye boye, namona te mama likambo. Soki omoni te, koloba te. Ya solo mama. Mpo na bato oyo temoignage oyo oza nango ke ntango bato babandaki kokende mingi na, na mboka Nkamba Yelusalemi, bato wana babandaki kokende na ndenge nini? Pamba te soki totali malamu te bazalaki mboka Yelusalemi ezalaki mboka moko ezalaki bazalaki ko, ko, ezalaki ya kobombama, bazalaki ko surveiller yango partout. Bongo ndenge nini mama Mula atikalaki na mosala pendant pendant temps molayi bongo ke azosalisa bato et pourtant mboka wana ezalaki babandaki kobatela yango na basoda bandaki kosalisela bato yango ndenge nini? Oh, na ntango wana nakanisi basoda baza lisusu te na ntango wana mama azalaki kokende bato bazalaki kotungisa ye bato ya mboka Bato ya mboka ya Ngombe kaka wana, pamba te na ntango wana Nkamba eza te, bato tu bakoma na Ngombe wana. Bato ya Ngombe kaka bato bazalaki kotungisa meme na ndako ya Nzambe. Okoki komona mama Mwilu aningana ndenge biso toninganaka te, o oh, makolo o oh, osala boye o oh. jamais. Toke mama mpo na likambo mateyi. Olobi ke mama, mama Mula abandaki koteya mpenza. Azalaki mama oyo azalaki koteya. Okoki koyebisa biso mateyi nini oyo mama Mula azalaki koteya surtout mpo na ba mama? Eloko nini mama Mula azalaki koteya surtout mpo na ba mama? Bizaleli. Mais koteya te, mais na bizaleli na ye Nde okoyeba oyo moto oyo aza moto ya, ya Nzambe na bezaleli. Eloko nini wana ezali lokola mateyi? Moto ndenge akoki kovanda na mokili nde ndenge wana azalaki koteya te, ndenge ovanda wana ateya yo te. Tozalaki koyoka moto azalaki kolobela likambo yango mingi mingi, tata Nsambo. Nsambo Twasila Andre. En tout cas, tata wana likambo ya Mamwilu azalaki kotika yango te. Pamba te ntango baponaki ye, akendeki Nkamba, akendeki bipai ya Mamwilu, akendeki kosala sanza misato bipai ya Mamwilu. Ntango tata Nsambo azongi, alobi na ye, Ah, oyo ozali kokende, kende okabola mosala. Yango wana tata Nsambo ntango azongi, aye kokabola mosala, bazeteke, badirize, ba Papa Nsambo akaboli mosala. Moni ezali mateyi, eza te atelemi ndenge bateyaka o oh, totala na Bible tosala boye te. Bizaleli ya motu na bizaleli wana nanu namona te. Na bizaleli wana pamba te mutu akoki kokende bipai ya mamuilu te obima pamba nini wana ezali mateyi yango wana papa mfuma longa azalaki koloba ndako na yo soki eyaka na bato te eza ndako moko ya mabe ndako ya mutu ifo moninga na yo mutu akota Ya solo mama olobi likambo moko oyo olobi ete papa Mfuma Longo abandaki koloba ndako na yo soki moto akotaka te ezali ndako ya mabe mais soki to compare yango na ntango ya lelo tomoni ba makambo oyo tokomi nango na ba mboka nyonso soki tokei bato bakomi kobangana oza na posa mpe oyamba na yo moto aya na ndako na yo mais ekomi kobanga conseil nini likambo nini yo okoki koloba na place wana pamba te oza na posa oyamba moto Bato mingi baza na posa bayamba, kasi soki moto aye na ndako na yo moko kutu nanu oyambi te, okomi kobanga, bato pe bakomi kobanga. Omoni yango te ke eh, eza te kaka po na moto aya na ndako na yo mama, nini okoki okoki koloba na esika wana? Kasi yango wana nga nalobaki soki tozalaki na mayele me na ntango wana toyokaki makambo na mayele wana papa Mfuma Longo azalaki kopesa biso Mais tokomi vraiment vrai bandimi pamba te il faut obanga mpo bizaleli ekomi na bato ya mabe nakanisi eza boye kasi soki toli oyo ezali okoki kopesa pamba te ezali posa ya nzambe ete biso nyonso ndenge mama mula azalaki mama moyambi eh. Ndenge ozoloba toye lelo epai na yo oyambi biso. Kasi toli nini parce que likambo wana eza ya bandimi faut toyambanaka est ce que il faut tobangana mpo na koyamba bato parce que mama Mwila alakisi biso boyambi kasi nini yo okoki koloba mpo ete likambo wana ekoka kozonga na kati na bandimi? Likambo ya kobangana eza lisusu te na esika wana. Eh, ezosenga nini? Ezosenga bolingo. Yango wana papa Mfuma Ndongo, lelo oyo boye, soki biso toza lisusu te, bakotuna bino, tata na bino atikili bino nini? Bino bokozongisa, tata na bino atikali bino mibeko, bolingo. Ya solo mama, ndenge outi koloba wana toyoki ndenge olobi ke bolingo, mibeko mpe misala. Kasi nini oyo na ntango ya bamama tokoti su na likambo olobaki ya toyokaki bolingo 56 tozali koyokana, kasi yo mpo ozalaki na kati ya bolingo wana ya 56. Soki totali malamu mama Mwilu mpe na 56 mama Mwilu azalaki kati na biso. Meka nanu kolobela biso moke likambo ya bolingo 56. Soki totali esika ya mama Mwilu, mama Mwilu mabe azalaki komona yango, azalaki komona mabe oyo ezali kosala ye bato. Me mama Mwilu makambo wana ezali kokotela awa na ekoteli na gauche, abimisi nini na droite. Me biso nyonso tu wana oyoki kuna osimbi, oyoki kuna, kasi oza mondimi. Okoki kotika likambo te, okoki kotika, omoni yango mabe, ah, ye moto asali yango etali ye, ye mpe aza mondimi, ye na Nzambe na ye, otiki. Me sikoyo te, nyonso tu wana tozokanisa yango te. Sikoyo tokozwa faute na nani? Donc na 56 bino ezalaki ndenge wana? 56 yoka ngai, 56. Ezalaki likambo eh. 56 wana bino boyokaka neti bato bazalaki kosala na bakompani eh? Bato bazalaki kosala na bakompani midi mwe oyo baliaka midi midi mwe na bolingo basalaki ndenge nini bonga nanga 22 Kasavubu kuna na bonga nanga nde ezalaki koleka na makambo nyonso tu midi nyonso tu moto akokende na ndako na ye aza te mibali wana bazalaki kosala bango nyonso bakende kolia na bonga nanga balie esili na inere wana bazwizwi bavelo bazongizongi na misala na bapokwa Ntango bakozonga, soki bakoti ndako ya Nzambe esili, bongo bakokende na bondako, na bandako na bango. E bino na moi ya lelo oyo boye, tokoki kosala yango? Ezali te o oh, mbongo ya bato wana, mbongo ya Mfumu Sambiaku Stephane, moto azalaki kosala makambo wana na bonga na nga. Mwasi na ye na mwasi ya leki na ye Marie Binama, mwasi na ye Awete Luis oyo basalaka theatre po ntango mama Mwilu akabolaki bakarte, moto ya liboso azwaka karte na maboko ya mama Mwilu Awete Luis. Ye mutu azalaki kosala, kolamba, ko, okende kokuta bonga nanga ba nzungu mwaye te, basani. Pona nini? Pona bolingo wana oyo ma Mwilu alakisaki biso ete okeyi olie ozongi, opesaki ye combien? Asalaka te. Mais olie bien. Likambo wana esalamaki. Mais tozwaka ba exemple wana nyonso tu eza ba exemple mpo biso bandimi tolakisa na lingomba ya tata Simon Kimbangu. Boye okoki kamwa eloko me ezali pasi po opesa moninga na yo. Ya solo bandeko, tolandi mama na biso na bokebi nyonso ndenge alobeli biso likambo ya mama Mwilu, pamba te likambo oyo tozali kolobela ezali bobele likambo ya mama Mwilu. Alaki biso na monene nyonso mama Mwilu azali nani. Alobi ake meme plus loin, alobi ete Nzambe apoti ba nzambe, pamba te boboto oyo ezalaki na mama Mwilu, yango wana toyaki na esika mpo ete mama na biso akoka kolakisa biso boboto wana. Tomoni biso moko tolandi, ezali ebele ya kotuna, kasi na ntango oyo tozali ndenge boyebi tozali ete na, na papa na biso papa Lambert azangi mpe mituna mosusu te. Tokozongisa maloba epa papa Lambert akoka lisusu kokoba na kotuna mama na biso na makambo etali kaka mama Mwilu, monene ya mama Mwilu. Ya solo mama Fifi, merci na ndenge oyo opesi ngai maloba. E, bandeko bozali kolanda biso, ba oyo boyaki sima, tozali kaka na kati na emission masolo oyo ezali masolo ya monene ya papa Simon Kimbangu. Kasi lelo tozali kolobela masolo ya mama Mwilu. Tozali kolanda mama na biso ndenge nini ye azali kolimbolela biso na kimia nyonso makambo oyo ye amonaki epai mama Mwilu. Mama Mwilu atikalaki na bana mobali bakangi batindi na Lubumbashi, ye akeyi atikali na bana misato. Mwana na ye ya yambo na age ya 7 ans, mwana ya moke batinda ye na relegation na Boma. Kuna esika ye akendeki, mama atikali na bana mibale. Mama wana akozala ndenge nini? Na mawa nyonso mama atikali, mais asali mosala na ye. Yango wana tokokende esika motuna na biso ezali ke mama na biso oyo azali kolimbolela biso alobela biso mama ya solo eh, na ndenge ozali kolimbolela biso makambo ma Mwilu ntango ye atikalaki na mawa wana, mais azalaki na courage. Toyokaka apesaki ba carte, est ce que courage ezalaki na ye ya kopesa ba carte na mpe kosimba lingomba ti ye atikaki biso? Mama, topesi yo maloba. Malgre ayebi ete mwana ya 7 ans ake esika moko ya pasi, ake boloko, na biso tozalaki komona akendeki boloko. Me na bonzambe na ye, mama Mwilu ayebaki mwana ake koyekola. Papa kulutu akende kokota classe na ye. Na biso bakufa miso tolata bonzoto, tozalaki komona mwana oyo ya mokolo akende boloko, me na ye ayebi ete Nzambe azali Nzambe, moto azali moto. Ayebaki mwana na ye azotanga, azalaki na courage. Soki azalaki na courage te, lelo yo oke oza na pasi, me akoki ah, nga mpe naza na pasi nakosalisa te. Me butu butu akei ake kosokola mbala misato. Soki okiti boye, okiti boye mbala misato, ale mata na mokili, longwa na mai. Mama Mwilu azalaki na courage. Soki azalaki na courage te, mama Mwilu ndenge azalaki wana, batuna ye libala. Oh, yo mobali akende na ye, bala na yo. Soki azalaki na courage te, me abalaki. Kasi azalaki na courage ya Nzambe na Nkolo Yesu na Molimo Mosantu. Mais mama, kasi courage wana oyo ya ya kozwa kokabola ba carte ewutaki wapi mpona mama Mwilu mpo akabola ba carte? Likanisi wana ewutaki ye wapi? Azalaki pembeni na Nzambe. Soki azalaki distance na Nzambe, biso tozalaka distance, biso bandimi tozalaka distance, makambo mosusu ezalaka na biso mpasi. Eza boye te? Ah, okomona ah, likambo oyo nakosala ndenge nini, nabenga papa Simon. Kasi ye azalaki na courage, azali koyokana na Molimo Mosantu, azali koyokana na mobali na ye, sala boye, zongisa boye, sala boye, zongisa boye. Me na liwa na ye sikoyo, ntango mama Mwili alingi kotika biso, alakaki bato nyonso ke ngai nalingi natika bino, pamba te tomoni bapapa lebani batika biso, balaki biso ke nalingi natika bino. Me ye ezalaki ndenge nini? Merci papa Lambert. Esika wana ngai nazalaki na Kinshasa, nazalaki na, na, na Ngombe te. Ndenge tolobi toza na bonzoto, molimo eza te. Makambo elekanaki wana ngai nayebi te, pamba te dimanche ngai nabimisaki mwana oyo babundelaki bitumba na tata Nzambe. Mwana oyo nayebi te soki oyebi ye. Mwana nini wana? Nani na mati desoli pa ba mama, mama Sylvie. Ah! Mama Sylvie wana nakei dimanche nabimisi mwana na ndako na lopori. Bon, tozongi na ndako toyoka oh, bato makambo nini bazokende kolobaka, mamwiluka sididi akako, mamwiluka sididi akako, mamwiluka sididi akako ake wapi? Oh, mamwilu bapapa bakendeki bana mokolo ya ya poso, bakendeki butubutu. Papa Mfuma Longo na mokoto aza te, sikoyo mama aza te. Esika wana nga nakoki kopesa yango liyano te, pamba te wana elekanaki wana nga nazalaki te, nakopesa yango témoignage ndenge nini? Kasi boyoki na Kinshasa ke mama Mwili aza lisusu te. Ah bon, sikoyo naya na ndako, ah, tokosala ndenge nini? Nga nga nakei, nga nakei kamata saki tia biloko ya mwana papa Lambert. Ya solo nga nazali koloba moko te na mokili, mibale pe te. Bato tu bazokende wapi? Oh, kende kaka kuna na mokoto. Bato tu bazokende na mokoto. Nazwi mwana ale nga wana, nazwi bisi mokoto, nakomi na mokoto. E papa Lambert, tala bato ya camion bazoya na bango bango moko. Hey, Nkamba, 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 Nkamba. Sikoyo tata moko azalaki wana, bayokani na chauffeur wana, tokoti na camion. Nayebisi yo mbula ya ndenge wana, tolongwaki mbula euti na biso na Kisasa ti Nkamba. Kasi mpo bokoma na Nkamba ezalaki likambo, bokende kobima boye na ngombe na camion ezalaki te. Mbula ya ndenge wana, esika camion ekangami etikali kaka wana. Oyebi soki bokati tombe na vula. Ouais. Ah, bo camion soki ekiti, bouti koti oyo cimetière oyo ya vula, montagne wana, soki bokiti, ale bokati tombe, potopoto ebandi ebandi wana ti mboka nini, Yanda, potopoto ya potopoto. Me mbula wana ezobeta, bilamba ezaka. Ezozwa bino te? O mbango, mbula ezobeta, bilamba ezokauka, mbula ezobeta, bilamba ezokauka. Tokomi na Nsala, tokomi na Nsala wana ya Nzambe, topusani ka mwa moke na katikati wana mpo abokoma na Yanda. Dielo eza wana, dielo mingi, camion ezokoka te, camion etikali wana. Avant bokóma na bacimetière wana ya Yanda, tonetaki na makolo na mwana ya bebe Masiluzo, tosimbi makolo te na ngombe, na bilamba ezokauka. Yebaka nakendeki na bebe, eh? Bilamba nakendeki na yango, mwana salite te, eloko moko te. O mwana asali kaka o nini, ee eh, eh. Eloko te. Nde mai ya mbula kaka, bilamba ezokauka. Ntango bakekunda bato na bato, nayebisi oyo papa Lambert, sika mpo oyeba camion na bino, eh? Bacamion ebele. Oyeba camion oyo oyelaki, kangama na motu oyo bozalaki na ye na camion. Mokili. Ya solo bandeko balandi radio television kimbanguiste, tokomi na suka emission na biso. Tomoni ndenge mama awuti koloba, mwana papa Simon Kimbangu. Tomoni susu likambo tokoki kobakisa te, pamba te toyoki ja histoire ya mama Mwilu. Mama alobi na biso mingi, alakisi biso ndenge tokoki kovandela, alakisi biso bolingo bazalaki nango na 56. Eyali bolingo moko ezalaki ya ndenge mosusu, baza kokende kolia na ndako ya mutu na midi sans que bapesa 1 franc, basala nini te. Kasi mutu mpe bandaki na kolela, adiskutaki na ete mpo na nini kolakisa bolingo. Me biso lelo oyo toyebi te. Mama, tokomi na suka émission na biso. Likambo nini susu oyo yo okoki koloba na bamama bazali kolanda yo? Mpo ezali kaka likambo ya bamama te, na biso batata. Nini oyo yo okoki koloba na biso comme conseil mpo ete biso mpe tolanda bizalela mama Mwilu, mpo ete lobilobi mpe lingomba ndenge ekomi lelo tozongisa yango, tolanda matambe ya bapapa, mpo ete biso na bango tosepela elongo? Ezali ndenge wana, papa Lambert, pamba te na bolingo nde ye mutu abotaka makambo nyonso. Soki bolingo ezali te, likambo ekobonga te. Na bandako tovandi, soki tata na mama bayokanaka te, solo bakoki kovanda ti bakomi soki mibu boni, kasi lokola boyokani ezali, bavandi. Ndenge moko tozali komema lingomba ya Molimo Mosantu, il faut tomilakisa: nga naza mwana ya Molimo Mosantu. Tolingana, tozala eloko moko. Soki na bolingo ezali te, tokokoka eloko moko te. O nga naza boye, o nga naza boye, naki mokonzi, bénéfice eza te, pamba te papa Mfuma Ndongo alobelaki yango. Tozali kolakisa lokola lofundu. Papa Mfuma Ndongo alakisi na ndenge ya kovanda. Mutu lufundu avandaka na lufundu, bénéfice eza te. Nyonso oyo tozali kosala, tozali kolakisa lofundu na Nzambe. Tozala na bolingo, eloko moko tokosalela batata na bamama, bolingo. Biso na 56 tozalaki kosala. Ah, namoni kingani te de jour oyo olongi na ndako na yo, oke koluka. Ah, mpo na nini tozokutana te? Fo oyeba mutu wana, surtout bino na poto awa, ezali mpasi mpo okende bipai ya moninga na yo. Kasi mondele abongisili bino makambo, boza na batelefone, boza na banumero. Benga: boni kuna, boza bien? Boni bana? Eh. Bandeko, tozongisa bolingo ya 56 na esika na yango. Soki toleli na Tata Nzambe, akokitisela biso nyonso bomengo nyonso aza na yango. Bayebisaka biso te, meme ye papa Simon Kimbangu Kiangani azolobela yango, yango oyo. Kasi lokola tozangi koyokana, bamama, batata, tokomona bomengo ya Nzambe ndenge nini? Sulutu biso 56, motu oyo alobi ete aboti, motu oyo alobi ete aza na l'hôpital, ah, l'hôpital fe eningana, bato bazali kokita komata na moi ya lelo oyo boye. Ah, bandeko, lingomba ezalaka boye te. Topesa papa Simon Kimbangu maboko. Biso topesaka papa Mfuma Ndongo maboko. Yango wana lingomba ekomi boye. Topesaka papa Mfuma Ndongo maboko, topesaka papa Mfuma Mbanza maboko. Mfuma Mbanza kuna azali kolela misala bato bakosala te. Bamama bamipesi, batata bamipesi, bakamoni etondi, toke kosala misala na Nkamba. E biso oyo moi ya lelo oyo, mosala nini tozali kosala? Be kotongana, kotongana ezali mabe. Ozwi moninga na yo likambo, komela ye. Ah, nayokaki likambo ya boye, ye ndenge nini? Lingomba ezalaka boye. Na bolingo, lingomba etongami. Kasi bolingo soki ezali te. Sikoyo bato tu totikitiki makambo ya bafami na biso, tokoti kaka mafami makambo ya bato ya, ya lingomba oyo, lingomba boye oyo, lingomba lingomba azali kolakisa yo mabe, lingomba azali kolakisa malamu. Totika mabe, tosala malamu. Mwana ya Nzambe azalaka na songisongi te. Mwana ya Nzambe azalaka na bilobaloba te. Yango wana Mamwilu asalaki koloba ndenge biso tolobaka te. Eh? Jamais mama wana afa aloba, azoloba na Nzambe, abiengi Nzambe. Na biso tokoka na makambo wana. Feti na ye yango oyo ezali koya, tobongisa. Biso tobongisaki, ngai nakoki koloba biso tobongisaki eh. Tolobi na feti na biso ya mama na biso, tomona tata te, tata akoyembisa te, tata akobeta miziki te, tata akobeta eh, fiki te. Bamama bamosusu bakende na fiki, bamosusu bakende na bamusicien. Bamusicien babimaki, motambwisi na bango nani? Matinda. E bino oyo lelo oyo boye, nayebi te kuna na Kisasa soki ezotambola ndenge nini. Tosimba mosala ya mama Mwilu, bamama tomilakisa ete biso bana ya mama Mwilu. Pamba te banda kala papa Mfuma Ndongo azalaki koyebisa bamama attention, attention bamama, attention. Pamba te banda kala mosala ya Nzambe bamama bato basimbaka yango. Bosimba mosala, tosimba mosala ya bato ya Mamwilu, tokende kokomisa ti na suka. Nde likambo eza wana, papa Lambele, yango wana. Ya solo bandeko balandi radio television Kimbanguiste, tokomi na suka emission na biso, tomoni eloko mosusu tokoki kobakisa te, towuti koyoka mama nyonso awuti koloba. Oyo aza na matoyi ya koyoka ayoki. Ndenge nakolobaka emission masolo ezali emission ya ba kwantona. Pamba te maye manso oyo mama ayebisi biso naza na leçon susu ya kopesa te. Yo tata, yo mama, yo mwana nionso elobami. Totamboli kaka na kati na bolingo. Papa alobaki le 2 janvier soki batuni bino boloba ke natikili bino bolingo, mibeko pe misala. Bolingo oyo papa alobaki, bolingo moko spirituel, eyali bolingo ya nzoto te. Ozali kokende kopesaka ndeko na yo, kasi na kati na motema olingi na yo ye te. Ezali bolingo moko oyo linga moninga na yo ndenge yo moko omilingaka. Pe linga Nzambe na yo na motema moko, pamba te oyo ye akoloba, yango wana yo okosala, pe yango wana okomema na kati na mokili. Po na lelo, ezalaki ya bino ndeko papa Lambert Makwemimo, Mama Fifi Ndongala pe papa Eddy Zola Ndonga na coordination ya papa Huguens pe na regie papa Mayi Barros. Po na lelo ba ndeko na ngai botikala malamu nde tokomi na mbala ya sima. Merci mama. Makila makolo omeli mangu. Omeli mango okanisa ku. Makila makolo omeli mango okanisa ye kinekoya ye obosani mango oyebaka okotunama makila makolo omeli mango okanisa ye kinekoya ye obosani mango oyebaka okotunama makila makolo.